Ya tika na biso nde omoni nga baorgueil mo elali awa. Remarque, orgueil donc ta sikoyo likolo nango naoza perruque mo boye ya 30 pouces. Hey! Elamba na nango lata mama e. Donc taka elamba ya rivage eka lelo ya moto nga naolata yango sikoyo likolo nango bashamama na ngai mama bachampagne. Bakabela nga bambongo nayebi biso ya no nasali ki orgueilleuse te, nakosala ngo matala no nasala lelo sa na giga mpo rate te so ete okodoka wana na yebi so goitre ekobimoke mal. Oyebi opération ya goitre place esalamaka? Mon anniversaire, voilà les goûts de ça, le goût de l'anniversaire. Okoyoka moto, okoyoka moto mpenza, okozika.